Oui, bijou. Non, non, bon, là qui est boulot. Hein. D'accord. S'il te plaît. Hein? Kumba bato te ekoki tolobi sengela biso nde preuve epa bato batia lelo bacapture ya bakombo ya banini basalaki to na besoin makambo osala biso ya rote pardon kitisa bato pesa explication na yo c'est bon eh, leader natika nga naloba tika naloba ndenge naki kosuka avant toya koswa nso na privé mama pardon hein Bijou, eh, bijou. Koma numéro na ye na se makambo oyo koloba insiste na numéro bato batina biso bacapture c'est tout on n'a pas besoin ya makambo ozosala voilà bijou koma numéro ya nani ya chantal na se bapengla yango po eza ya kopesa te bandeko batiaka mbongo batya bapreuve explication ya kopesa mutu te explication eza te liyanza ndenge aza aza pamba mpo na nga abe liyenza bato bayebi ke azokosa natikala kozwa kanete ya motu te nazwa yango te naza moto ya liboma te explication eza te explication ezaka nde bomoni 40 euro kuna ekotaki nde bomoni ya pas d'explication aza moyibi c'est tout moyibi moko aliaka 3000 euro moyibi oyo a ah, moyibi mbongo 40 euro moyibi ovivaka na bambongo bato wana bakanyote oviva na bambongo bato bakanyote esi natimbela okala moto ya moyibi imbecile nyama aloba mpe nayaki koyede se yango azalaki na mpasi mpasi nini okutanga na poto a yo ye poto oza na mpasi ti sikoyo oza na mpasi ozogalere mokanda eza yo te ovivaka na ndako oza mario nsima mwasi eyo ngai afandaka pa mobali yo ngai afandaka pa nakota libala na mobali afandaka epa na nga te mario tala mario oyo mario afandaka na ndako afandaka te tokitisa bato tokita batapane mama paradis tika nde koganga tokokanga na yo live namoni na bete makofi tika komere pardon okebi te mbila na okeluka na okoluka lola ndako no meme nango so mbila imbecile nyama tosala ndenge na mwana mwasi muyaka mbwa toyoki yo mama c'est bon ozofinga nanga lobi naza likolo ya muyaka mama okomi su na nga oyo aliyanza mino ekatana ya yo te mama liyanza mino lokola rata oyo bakatela bapelouse na ndako ya bakonzi oyo baesclave bazala kokatela matiti na ndako ya bakonzi bazokatakata tala mino mabe esi bomona liyanza moto akoteli ye live tout de suite liyanza koti bosi bomona yango kasi mpo naye korevese cope na ye na mwasi na ye kizengi azalaka ne ya mokolo wana ya zoba wana azalaka na ye mwasi moko azanga dignité esika mobali akosalaka betise ye mpe azala kotyaka lokolo niama imbecile mwasi ya frère mbuta kizengi mpenza ya mwasi allo bonsoir bonsoir yo matikasi nalobaka noko Yandi aza lokuta na sens nini bapepe mbongo bato bapesaki ebele koloba 40 euro nga kutu awa na leka na live moko nasengaka aide ba danga mwango na ekoma plus de 500 dollars nga motu pamba boye ebongo ma chanto baki epesi 40 euro moko aza lokuta moko ah non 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 ebike na ondima yango te nga mutu simple nayebana te me batielanga mbongo enge ekoka 600 dollar bongo ye eh, baka etiele 40 dollar 40 euro non aloba veriteoloba na baassurance nyonso 40 euro oyo alobi akiti oyo alobi akiti nga naye naloba boye epuis partout amata na panel osuka na likambo ya mbongo botya bakomba bato te bomelange bato te bofinga bato na loyenge te barando na bato na loyenge te tozanzunga mama paradis ya mama congo botika kotia polémique ya mama paradis makambo wana opesa mama paradis conseil eza teke mpona kotia pilipili na mungwa mama paradis déjà tika na ye azoteka naa mposa conseil ya motu te awa mama paradi asali mama paradi nde nie soki baye baniateli ye comme atika rando mpe baya kokoniateli ye mpo mama paradi aza nie e nga soko ye nga naza fo ebaka naza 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 cameleon na changeaka couleur na buzoba nazali na kindoki mpe boyebaka nazali na kinzambe nazali na mabe nazali nabengama diable rouge naza permis na nyonso boyaka te mama paradis eta ezala mpo baniatie nakosala meme nakosala rando meme na mwana deux ans soki atumboli nga tokosala ye rando nakozonga cerveau bana deux ans c'est comme ça c'est quoi cette histoire là nalobaki nayaki alobaki lelo naoteka te donc comme molimo mpe ya rando ngo ekoti ekota oh c'est quoi ça kizengi lokola liyanza bongo hein moto aye asola masuba kaleso etoboka lokola liyanza nabandi yo liyanza registe nyonso okebemela mbila imbécile sans papier na poto. Ozo contribuer nini awa na impôt ya France awa? Mpo yo moto lokola okende kofunda nga moto na contribuaka na poto. Imbécile, zoba. Oza moyibi, kende pesa mbila ndenge oyibi nga 5000 euro, moyibi nyama. Te loko aza na mwasi sola produit nyama, mwasi sola mapeka. Mwasi moko adegazaka ki mwasi te, mwasi ya choko choko elemba nzoto akoma rose. Nzoto elemba nyama makolo mabe. Yo, totya lokolo mwasi na lokolo na nga totala soki nini. Kizengi nyama. Kisita. Tala kisita oyo nyama mobali amela milangi abotaka te, mobali abotaka te kisita. Makidi epola. Yango nango amatisi moto a papa olingi nini awa s'il vous plaît. Papa olingi nini awa? Bomata mutu susu awa te s'il vous plaît. Wana bomati na cousin Liyanza, ye aza mino ekatana te, faux type nyama, vilain garçon. Mobali moko asola mapeka na mwana Liyanza, elle est trop sale. Trop salité Liyanza. Première fois nakuta ne banda ya poto na vie na nga, esika nakendaka kosala ba billet na nga ya, ya soirée. Namona nga azokɔta na mwasi moko aza rose boye. Trop sale Liyanza, veste bien te miyoyo na zolo, singlet bien te basket etoboka na salo. Lokolo yo imbécile nyama to masuba moko nga mbeka loba na nga loko tokobetaka bambata na nzela ya baliyanzo ya yo matina misiki merci ngola bani yaya. Pasi mpenza, eza pasi, eza te kabi tosoutenir Mama Paradis na mabe tozo eza nalobi ya Raisa kola ko ndeko na nga mabe ya nini? Mabe ya likambo oyo eza ya solo. Liyanza ayiba mbongo ya bacagnotte, bambongo tu Liyanza asalaka bacagnotte apesaka mutu te. Nga nde muna ya korevese Liyanza mpo nazwa bapela bato ebele batia mbongo nasala komona yango te. Imbécile ebemba 40 euro tu fino nyama. Ata kutu mutu so akabeli nga ji na nzela akabela nga 40 euro te. Yo okasi okobeze mama na ngai yo Liyanza oyo imbécile nyama mwana muyaka moto abotama na pasi azolia mayanzi tia ye poto nyama imbécile nyama bola ima moko boye kizengi nyama couple ba dessin bazwa tele batya na ebonga na poto bozwi tele botyaka likolo ya ebonga bokofungolaka mpe kamera mwasi na kotekaka bilamba ezanga ntina ale tele efanda likolo ebonga talaka mwa décoration batya mwa champagne soki champonnier soki champonnier talaka ndako nde ndako bana bitendi nyama soki mpe foyer de jeune travailleur nayebi te ale bata boye bazomona baa na pasi mutuka malonga te Liyanza aza nango yo Liyanza nazotuna elamba na ngai obebisa elamba na nga lobi nango na capture elamba wana soit disant jeune garçon avivaka na poto na mwasi moko ya mokolo ya 50 babengana ye na libala mwasi ya tono vide na, la, na kota na mutuka nazala tellement chic chiki nalati bamobiloko ya danger bamoshino na nzoto nakɔta na mutuka ya tata moko Liyanza navanda bandeko le na telema natikala na tembre nakoya kolakisa bino lobi soki bana Paradis baza na groupe natinda foto wana na groupe botindela nga foto wana natia na miniature elamba na nga nyonso Raisa mama sande beba nakita boye mwindu na nsima na banini boye tomoluka sikoyo navandelaki nini elamba na nga ebeba boye bon natala Boudon. kiti donc nani kiti na ye ya voiture ya nsima eliama eliama eliama. Soki benga bazwa ngai chance obi nakoma korefléchir na eloko wana makasi bandeko na ngai nzambe nakoma korefléchir na bi balingi babotola ngai chance ou bien nini mpo tozalaka ngai na Karine mwana Kofi Olomide oyo ya liboso Karine soki aza ya mata Karine oyo ya Kofi Olomide mwana vie Rambo amasala nga namonaki ya Karine sala demande mata botagele nga Karine nazala na Karine oh nazo comprendre te natelema boye elamba nio esali esali mama boule boye noir kote oyo tout eza bien esali nga neti mwa décoration moko boye natelemi na bi ah tokomi bamosala siko sembla mwasi na mobali naotanga bia kiti Karine bia eza kiti kiti oyo bato ya voiture bakumbaka na poto mais kiti ya mutu ezobebisa elamba mutu combinaison ya mutu nzambe combinaison yango eza peut-être lukango na chambre nalakisa bino nakomi na kanda imbécile namba nanga nasomba cher imbécile yo mwasi toso asomba elamba 800 euro combinaison nanga nasomba 800 euro imbécile nyama etikalanga kaka elengi kaka na bafoto mais nakolata yango lisusu te combinaison ebeba na voiture ya Liyanza. Liyanza atambolaka na quel genre de voiture na poto minu epola baninga nyonso basali bastudio basali bavideo bayamba yo ozosela nini abanga pete mokomiso azobenga nga mais tia bavoice na nga nyonso tia bavoice nyonso imbécile oyo na gazon nde olongoli. Jour mosusu ozobenga nga boye, allo mama Paradis, omoni baninga nyonso basali studio, wana azokela fauteuil jaune jaloux. Baninga nyonso basali ba studio tutu to toluka eloko moko be mama Paradis tomona travail tosangisa mbongo liboma. Donc na bato nyonso naleki ba beauté image, natiki ba idino image, natiki bato nyonso. Na ye pa na yo liyanzi mino ekata na français oyebi koloba te. Mes papiers soki ma papier. Eh ma papier. Natiki makambo nyonso na ye pa na yo. Liyanza, yo to batie nga lobe na français. Omoni oyo nga nalobaka oko liyanza lelo boyoka ngo nasalaka comédie. Eh liyanza, nasalaka ma comédie. 25 ans na poto. Nakolobaka ba français nalobaka te nasalaka ngo mpo epesa bato na nga humour. Ozo comprendre? Yango eza te français nasolola na bana na nga na ndako amuta liboma. Po mwasi na français alobaka lobaka français meme mwana na nga botama na poto ako prononcer français mwasi na alobaka jamais. Français ba shege na lobaka wana ya tina te ya bato bafanda na bande de l'école te. Yo Ornella lobelo français oyoka français ozo comprendre otuna ye t'as dit quoi? Yo mwasi na oza bledard aza na botama awa ne grandisi nazotuna te ne grandi nazotuna yo liyanza mino epola niama mobali eteni yo mbila na kokoma epa mbila yo fo tosala nga na confrontation epa mbila confrontation nga na epa mbila okomprendre na bimisi confrontation na sasa bino baje po soki ezalaki na baje na nga kende ba confrontation na nga nakende bongo liyanza je suis pas ta pote, je suis pas ta pote moi. Nakoliesa yo naliesi mwana no na mama bokilo na okende akabela mwasi lokola koli yo bakabela mwasi kokabela lokola koli. Frère Mbuta ke na mwasi no wapi? Frère Mbuta osala nini? Frère Mbuta wapi? Apesa munu passage. Tala mwasi avandaka na kiti abombaka tata abana na ye te alobaka tata abana na nga traumatisaka ngai abandaka kosala nga boye amelaka likolo po mpo mwasi oza likoliki ti mobali azotraumatise ovandi na oboti ne mwana mibale bwana misato ya 4 po olingaki yango mwasi no na motu esalaka bien te wana mwasi no aza motu ebeba so mona mobali soki azosala émission mwasi azozongisa wiwi kizengi bacouple badessin anime batintin bacouple ma ezanga valeur tala bango nde bakimaka bango na bachateau rouge mpe mutuka epola yo mwasi nyonso aliza mwana poto nde bakende kozwa crédit na banki te ayebi te yo mutuka pamba ebebisela ngai combinaison na ngai ya kitoko nasala émission mwana nata so combinaison eza te mbesel tama na mutuka batya basirage na nsima bamituka kimbambala mituka ngo olobaka ko lakisa biso ndenge ezali lakisa biso mutuka nga na mona taka eloko moko ya moke ya 650 euro imbécile nyama solo ya produit mwasi na mobali liyanza mino ekata na fodio bato bamona ko kaka na fitre te na tiktok ya fitre bamona face à face na kamwa na mwasi ndenge apesa ko bise azwi mpe ntango ya kopesa moto lokola liyanza bise yani toyolia koba koba mbanga te oyebi yango te eh, ti bapesa ko bisi e neti moto azolia nkoba nkoba mbanga mino ekatana katana katana ta eloko ngo mokuse aza mpe lokola lianza nayebaka forme no te soki mpo ozala neti motu soki mpe elima ye oza lokola bote yare moko oza gute bien te fo ye kaka kufela yo kasi vrai mwasi vraiment soit disant mwana akoli na poto abotami na poto bia ye akobima mobali lokola liyanza vaurien lokola yo liyanza yo oza vaurien meme nga bledard yo ata mobali na nga lelo aza te batio yo bakobima no te nakopesa yo ntaba yo bongi fo olalaka na bantaba yo kasi mwana poto bana na biso tokole baleki na biso ya poto.